makambo nyonso makambo. Hein? Encore une fois, votre humble serviteur. Nga benga kaye chinois te. Na benga kaye le prophète. Hein? Adaraye mouro barami balete. Balebi kabaya ebele. Mais chinois, alinik. Shadrach ye mouro nde kolo masolo. Bozala on a la découverte. Émission na bino. Bo découvrir oyo nyonso eza caché. Émission oyo. Soro tche j'aime te. Soro s'abonner te. En tout cas, la chaîne a bien beau s'abonner massivement. Fleur monte, bisounion sotozawana. Place beaucoup ta Naomi Ngolela, la Cléopâtre, Koloma Solo. Hein? Bisounion sotolandaye, beaucoup yoka, basangonion sobuluka, beau découvrir. À la découverte. Beaucoup découvrir ce qui est caché, bah, mystère caché, nyonso. Aïe. Fleur monte HDTV. Balobi Fleur Monde HDTV site où il y a beaucoup de sites où on a sites où on a donc quoi ça consomme sûrement trop quoi sur les lots tout le monde a Fleur Monde TV Fleur Monde HDTV donc avec votre émission à la découverte avec Shadrach Lebika hey Nabi vous voyez parce que face B y a artiste Nabi no obotalara face B na bango zara nengenin à la découverte. Je vous invite à suivre votre émission à la découverte avec Shadrach Lebika sur Fleur Monde HD. Donc émission Nabino Ezawana pour nous couper Sabino Basango. Toujours dans les bons. Donc vous ne serez pas déçus. Donc Babi, Shadrach Lebika ne makambo. Bokoka. Hein? On est ensemble. Mbote papa Nabiso. Mbote papa Nabiso, Mbanti Sango, papa Lebika. Sepeli koyamabino na musika na tina ya kusolola masolo matali vuvamu ezanini vuvamu elakisini vraiment ndenge kaka nayebisaki bino toza na ye déjà awa papa mbumba donc bino boyebi mingi bango balingaka mingi tobenganaka na bakombo ya mboka parce que balobaka yango nde ezalaka kombo na biso donc yango omoni ye mpe abengi ngai na kombo ya Lebika voilà donc tokomeka pena kozwa temps ebele ya kosolola ye na mokolo lelo. Mbumba wana déjà touké dans la province nini? Mbumba za penza na province te parce que ngana za ressortissant ya Congo central parce que soki pe touké na Katanga pour que tout tape ba Mbumba tambole pe na ba mboka nyonso ya Afrique OK pour que tape ba Mbumba pe baza. Yo siko za mutu ya Congo central. Ngana za mutu ya Congo central. Tout ba Congo. Voilà. Et si comme Kambwe Banda, et on a un peu de zozo, on a sous la couleur. Voilà, au télé caméra Nabiso, on s'est présenté vraiment na kati ya vuva mon rôle na yo to musala na yo ezala kanyo. Ma tondo mingi ndeko mopanzi sango, papa Lebika. Vuva mu tozali na zamu kambi na zuko kamba. Ba eko ba pesinga na kokabungu kokamba. Kuluka koyeba vuva muzali nini vuva mu elakisi nanu vutuka bana mpambu evidila wana eza na kota na biso ya Kikongo soki tolobi yango na Lingala zonga na esika obungela kibola ya vuva mu zonga na esika obungela vuva mu elakisi lisusu. Vous va mouzali etinda ya tata mokeni na bayindo banso parce que ezana makita o esale makene mokila mulimo tindi bayindo banso bakoka bongo kozonga na esika babungela ya mwana tuye kuna kutalisa bandeko bayindo ete biso tubunga na nyonso nde singeli muindo ayeba ete azali ya kobunga tina ya vuvamu yango wana tina nini to na ntango nini likanisi wana ya kosala lingomba ya vuvamu ya kipe nani nde abandaki lingomba yango matondo mingi ndeko mopanzi sango vuvamu eza te ke ebandi lelo te vuvamu ebanda wuta mokili ezala pamba te vamo ye na ile konte même si on te lobi que tozonga na 1704 et 1706 e bandina luka ka wana tudu e banda uta bakoko na biso basi en ni olobani na kati ya vuvamu boko ye kola ya ipele so te lobaki to bunga ir to bunga na
bizaleli na biso na kota na biso na ileli na biso na ilateli na biso pe na manso ndunga nde ya mwana vuba mukuye na lepo poto ya kozongisa lisusu ba valeur oya biso bayini. Mais non, je ne sais pas si tu as dit que tu as besoin de la salle de sang. Je ne sais pas si tu as fait des choses. Quand tu as fait des choses, tu as fait des choses. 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 Tu as fait des Ne bongo tata lokola za tata ya mawa akoya ko pona moko oyo akoya ko lakisa lisusu bayindo nzela kasi moto wana batinda ke za kinani za kibongo fumu kimbangu fumu kimbangu aye bamba te mubikisi ayaka na tina soki bato baza na pasi te mubikisi akoya ka te mubikisi akoya ka be soki bato bazali na pasi le tino wana fumu kimbangu batinda kie kwete aya kolakisa bisusu nzela oyo bakoko na biso batambolela fumu kimbangu ye atinda maki na tata mokeli oyo tobengi nzambe ingeta tata mokeli ye wana bato babengaka nzambe ye wana tata mokeli nsima yakomona ete bayindo bazakoniokwama nde akosalisa makita to pe reunion na mokili ya molimo mpona kopona moko oyo akokita mpona koya kobikisa bayindo. Mais tant que tata Simon Kimbangu aye na mokili, musala na ye ezalaki nini? Ah, matondo mingi. Toko mekanano kubongo la mwa esiko wana. Simon eza penza. Omoni yango wana tuye. Ah, fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu. Voilà, mingi. Fumu Kimbangu. Ah, matondo mingi. Pamba te sobo lobi Simon, on dirait que zozongi sabango li susu na kati ya colonisation ya Ndele. Zokande, tango yo, biso tozalaka na ba prenote. Kino lelo, meme ndeko, ndeko za wana, na kosenga na bino boko kabongo kolongo la kongo ya Shadrach. Toko sepela mingi, tobe nga bino papa Lebika, to tata Lebika. Ya wana penza, paske kombo, kombo ezali singa, wezo sangisa yo, na ba koko na yo. Donc, c'est là qui s'est ici qu'à Oyozali. Yangoana. Vraiment. Sur le Moussala, il y a Fumu Kimbangu. Maton de Bingi Moussala, il y a Fumu Kimbangu. Il y a qui pour nous la biso, na Mouumbu, il y a Mindele. Fumu Kimbangu, il y a un beau tolo banano masolo, il y a Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu, il y a un beau tamaki de la banane. Yos. Il y a un beau tamaki. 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 Nengwa Louise, Nengwa obinubo bengaka mama, Nengwa Louise. Tango bango ba botami, kolandela mwa mikolo, tata ba ye kozonga mokila molimo, binubo lo baka kukufa, mama pe ye kukufa. Nde bongo akotika la na maboko ya mama, kulutu na bango, mama Kinzemi. Ye abotama gika ye moko? Mfumu Kimbangu? No. Makubota maibele, me oya pona maki pona kwa yangu nzala kindei. Debongo mwana wana bokuwa maki na maboko ya mama Leki, mama kumwe bolimisi, mama kulutu. Ne lokola na iteni ya mabele o wana bazalaki, nzalaki deja mabele oyo, ba missionnaire protestant ba okibaki. Alors, mama oyo, mama moboko li, abanda kukumba ye, l'église protestant. Ne sika. Na kukula ya mwana wana, ba missionnaire ba mwana kiete, mwana wana zalaki mwana ya mayele pe ya buwanya. Ndeba kwa yako kuna ye, kote hako kabongo kupesa kama longu na iglisi protestant. He, so tangisa bana malongi. Tangu wazo tangisa bango, malongi yo wana ba missionnaire ba yaki na yako. Antuka, kumikimbangu azalaki mtukenzea kukangati. Azalaki mtumalamu na misu na bango. Parce que comment qu'il n'a pas beaucoup boyé, le col a été une mission. Il y a Kobi qui s'abaille, le Komi n'a beaucoup loué à 6 avril 1921. Fumu Kimbangu a bandit au sacola, sans moyen lobi qu'au baïne.
bola na malamu ezalaki sango ya lubiko ya bayindo donc ezalaki susu sango ya Yesu te parce que soki ezalaki sango ya Yesu na na bikamu seli nyonso ya salaki mokolo wana mbele ba missionnaire protestant na ba missionnaire catholique bete la kaye maboko mais chose curieuse tuwe kumona ba missionnaire ba yokete fumukimbangu azo sala ya nene mboka kamba e mokolo yango meme ba eglise ka ukaka meme ba kompani batu bazalaki lisusu te ba hopito batu bazalaki lisusu pamba te kisi ya mundele ebikisaki lisusu batu te me batu bazo bika kaka obe na mboka kamba epai wapi mfumukimbangu atelemaki siko fumukimbangu tango molimo wana ezwi ye le 6 avril tango ye avutuki ndenge bolobaka molimo wana ezaki kati na ye oyo esalaki ke bokabwani na ye na eglise protestant molimo wana ezalaki ya nani matondo mingi molimo wana nabanzi biso tokoloba te parce que meme ntango oyo ake kobikisa mamaki antondo alobaki te ke bika na nkombo ya yesu kasi alobaki sansuka mokumbwa tata donc enoloba bika na nguya na nguya ya tata oyo ateli likolo na se parce que molimo wana oyo abanda kosalela bikamu seli wana ezalaki molimo oyo ewutaki pai ya tata oyo atindaki bango alors abikisaki bato te na nkombo ya yesu nde nauti koyebisa bino ete soki ezalaki kaka nkombo ya yesu mbele bamissionnaire na bamissionnaire protestant na bamissionnaire catholique mbele babetelaki bango maboko pamba te balinga balobaka no nguya ya yesu oyo toyelaki bango yango wana mpe ezosala ya kokamwa na lolenge ya koloba soki tolandi yo malamu ntango fumukimbangu abandaki kopesa bana malongi na ntango aye kozwa molimo mwa bokeseni ezalaki makasi ya makasi parce que na eglise protestante na bems atikale kosala bamiracle wana te donc azalaki ne kaka koteya bana ndenge kaka tomonaka na eglise koteya sanke oyeba makambo oyo ozosala wa siko na lolenge na ye ntango azwi molimo lolenge na ye ekomaki ya kosala makambo na ntango azalaki na eglise protestant ezalaki susu lolenge moko te ezalaki lisusu lolenge moko te parce que nguya oyo elataki bango keseni siko na ntango azalaki na eglise protestant mano nini ekomaki na nsima wana na nsima wana mokili eninganaki fumukimbangu azalaki criminele te azalaki mpe toloba militaire te bana na ye papa kisolokele papa dia lungana papa dia ngenda bayiba mpe eloko ya moto te nini esalaki ete bakanga me na lolenge soki nalandi yo malamu solo fumukimbangu aye na nzela ya moto aye lokola moto lokola moto nyonso na kati na moki na kokola na ye nde azwi molimo oyo ya tata oyo asala likolo na nsima me yesu oyo tozolobela na ntina ya baprotestant ndenge tobandaki lisolo na biso ye aza motindami oyo aye mpo na kobikisa mokili me na lolenge tozokende lokola ozosala bokeseni ya fumukimbangu na yesu matondo mingi yesu na fumukimbangu bokeseni makasi ezali bokeseni wana nakolikia fumukimbangu ndenge tolobaki esika tobandaki wana aza motindami ya tata mpo aya kolongola bayindo na mpasi oyo mundele akotisaki bango yesu mpe aza motindami ya tata apo aya kolongola bana ya israele na mpasi oyo ezingaki bango donc yesu aza mobikisi ya mokili mobimba te preuve soki okotanga no bible nyonso okoya kokweya na ba jean 3:16 oh il a tant aimé le monde
Mais ce qu'on lui qui n'a Matthieu et quoi n'a jamais t'as l'obat. Mais ce que n'a Matthieu, Jésus est mon cousin l'obaboué. N'a Matthieu 15:24. Je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. De Konanga et Lebika. Yo nanga tous les Africains. Mais puis ceux qui sont liés à ma belle Israël. Nanouté. Est-ce que malgré Nanouté, aux gens liés mokoboué, parenté mokoboué, à qui n'a qu'au bout, mutumindo mais à bout d'amener Israël, tilélo, à sa lapine descendance mokozaku. Azaki. Donc, Yezu a clair que à tinda makaka n'a pas pâté au babunga y a Israël. Mais Bibili, on a pu kagande et du civisho que n'a pas oyo ba yamba kiye. Ba oyo ye ayela ki bango ba pesa ki ye ndingisa te akota mais a pesa ki ndela na o nyonso asi ayoki et que a seperi na ngwa ndimi ya koti pe afande pa ina matondo mingi nde komo panzisa ngo moni liye bwa kukumbela ata ebota ki likolo zongo soki ba pesa yango yoko lamba kaka ole yebite ki liye bo oyo nga na zulia ikuti na zongo. Donc, ils ont quoi l'évangile, la Bible. Bah missionnaire, bah il est sur mon amalette. Bah il voyait sa mission que non, Jésus ne mutu. Bota ma pona ya kubik sa mutu. N'aimitez le ko mukande sa. Bah chinois. Est-ce que bah vous pouvez dire que Jésus ne mutu ya kipona kubik sa. Barab. Est-ce que ils appellent bongo? Mais puisque ils appellent bongo, pour la unique à biso bah il. Et le coin est vendu dans ma cliente. Donc, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de Israël est en train de se faire. Il y a une captivité romaine. Jésus est en train de se faire. Mon peuple meurt par manque de connaissance. Et il y a un peu de temps. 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 Il y a un à part wana alaka nga na kotinda mo lakisi kasi ngai moko na kozala kati na mo lakisi wana po batanga mbeko ya bikela mais tangu fumu kimbonga bandiko sala musala bolimbisi bolimbisi place wana to sote to ya lola kina nute dango bino bolobi quiconque grand croit en lui et ngolo bake Yesu aye ko bota mayambo na bota ya bayuda hein juif or na kati ya Israël il y a 12 tribus. Si quoi, ba Yuda, ba ngomo ko ba tribu ya Juda, ba boya ki na ba moye. Na kena ya fofile na ba tribu o mususu etikali wana. Me ba tribu wana za ba tribu na biso ya Afrika. Eh. Na wayi na banzi ke za ba kolo, me alobi ka na kati ya Bible wana. Ezana makomi elobi ke bokende, bosala na batu nyonso, ba disciples to ba landi na ngai. Matondo mingi. Yango malobi allez fête de toutes les nations. Mes disciples. De comme pas dit ça. Nation zani. Nation. Bikolo. Bikolo. Topé. Boka. Ba état, ba pays. Si quoi sous que tu es Belgique, tu es France, tu es Allemagne, tu es Hollande, tu es. Est-ce que ça va être si on a beaucoup de choses à dire, Portugal, les appelés nations, mais ça va chrétien, tout va chrétien. Maintenant, ici, quand nous sommes battus basali, Christ va invité. Maintenant, nous sommes ceux qui sont en Afrique, Christ va basali, en bataille, Bayaki, tous à la cabane Christ, Bayaki, mais comme il s'agit de Christ, dans ma casse, peine à film. Maintenant, nous sommes. Tant que nous selon la tina moye bien toujours yoka otoyé ko la potoyé ba parce que ngamo ko pe na za er moko mutu ezo balu matin de vie omoni ko ya ya lo ko sotende za za makambo bele donc ce qui va panzana ki na mukili botangi na ba histoire ba Magellan ba Christophe Colomb ba Stanley ba Diego Cao na mukili na bango ya malili. Bah, mon acquis déjà na musique a été comme un mouvement qui est la bango, on va faire quoi pour s'en sortir, mais on est aussi le comme un mouvement qui est le zala. Alors, bah, qu'on vende si qu'on va ça la maquita, bah, nous cabaye, bah, pas et wapi, bah, qu'on
ne bongo mo ba continuoso ya Europe banda ki ba bimeno zalo ezoye la biso singeli to lukela mo solution ne ba ko fuyer parce que oui que ne wa manke dans samba za ki africaine oui dit ne wa manke dans samba ah oui ba bo biro bo bengi la reine de Saba oui dit que wa no ke no kuta na na roi Salomon oui dit ba nini ba no kumbe la roi Salomon. Donc, en étant le reine de Saba, alors que le Kumba Bombo a été le roi Salomon, et il a tourné le même temple de Jérusalem, il dit en haut, il est au roi de Mioso, il est à Kerpane. Il est éthiopien. Alors, et ça, il va se référer dans le livre, parce qu'il va Kumaka. Il va se référer dans le roi indice, il va se dire ah! Et bando kouta kuna l'Afrique donc dans mon bakabwani mususu neti ma Diego Kao destination zala ki penza awate destination mango zala ki Yemen mais dans mon bakomi na mbuki moni a maye ki wa bakoti de baye ko bon wane zala ki na 1482 premier voyage à Diego Kao. Quand on va commis en Afrique, on va aller au Batali, on va aller au Nyonso. On va aller au Yangote, on va aller au paradis terrestre. Alors, quand on va aller au Pessa rapport, que nous allons découvrir le paradis terrestre. On va aller au criminel. Donc, on va condamner à mort. Là que ça va nous va sultan, au bas du Maloko là bas salé en Zambie, au bas des missionnaires, bah y est qu'au Zongana 1485 et Sika, Benza, Bayaki, au bas Bandoko Panza, Sangona Bango, au bas des Lakouane. Bisotoué Bakayango, bisotoué Bakan Zambie en Pungwazali, Vipi Mishimi, Mawe Jamani, Lanzakumba, Akongo, Bongiwanda, Bingu, Pebongo na Bongo, bah yawe, bah Bakayango. On a couru à Bango et Bayeko Banda côté. Mais ils ont battu peu, tu as fait la résistance. Battu peu, tu as fait la diversité. Est-ce que ma combo est au lobby? Là, ma combo est au lobby. Ils ont un logo, mon côté de Baba Lucien. T'es un logo, mon côté. Yahweh a différent de Pungu. Si vous avez vu, vous avez vu Pungu et la qui se pisse. T'es Pungu et ça, Mouya. Puissant. Au moment où tu as lobby, Dieu tout puissant. Donc, on nous dirait que c'est un sens. Mais ça, quand on a dit, il y a un peu de temps. Donc, ça, il y a un peu de temps satanique. Donc, on a dit, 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 et ça, c'est une convention spirituelle. Il y a un salaire qui était. Donc, on va voir comment ça se passe. On a tout à fait. Mais tant qu'on va en Israël, on va voir qu'il n'y a pas de bisou dans le monde, en Égypte. Parce que tant qu'on va en Yokomi pendant 400 ans, il y a un salaire comme on a été. Il y a un salaire comme on a été. Donc, il se fait. Il y a. Donc on a tenu au collège Bango pendant 430 ans. Mais ça fait fouiner au collège pendant 430 ans. Parce que tant au Bango Bakoti, à bien le collège Bango Bani au collège Bisson, tant au Wana, ça fait tenir au collège Wana Bani au collège Bisson. Parce que christianisme ayez pour vendre sa présence ça les 3491 tant au Oyo Wanzinga Mkuu, à dimanche que je baptême et pas y a Masango. Le miso, mon baptême. Baptême, mais ça, tant que tu as le boko, yomutu as le boko. Tu as le boko. Tu as le boko. Tu as le boko. Parce que le roi dit qu'il n'y a pas de mal.
salike biso bayindo ko kotina passe banda date wana le 3421 ti okoya komona ke 1491 to kotina passe 1921 vumukimbangu al telemi pona kusakula samwa libiko ya bayindo elingi koloba nini kobanda le 3491 ti 1921 nyomo ya biso na mindele salaki bibi esi siko on tozo vivre le lo za ba prolongation inutile ya biso moko ya wana lokola mfumu kimbangu na lolenge tangu mfumu kimbangu ayindu alakisi nzela esika oyo esengelaki biso bato bakutu soyindo tolanda me mpona nini biso tolandi yango nzela wana te matondo mingi eza motu makasi na bino parce que biso toza na terrain tozoteya tozosakola siko eza nini virus oyo ekota epai ya bayindo ya kombo ya yesu wana ezosala ete boyindo azwa bonzambe bapaya evanda kati na ye me na lolenge oyo ozoloba soki toyebi totala lelo eglize ya kimbangiste oyo fumu kimbangu atika lelo logizi ya kimbangisi ezosambela kombo ya yesu matondo mingi fumu kimbangu atika ka eglize kimbangisi te fumu kimbangu atika eglize kimbangisi te fumu kimbangu abotami le 9 mars 1889 azongi mokili ya molimo le 12 octobre 1951. Or, na tango wana na 1951, église kimbangiste ezalaka te. Église kimbangiste ekoya kobima na 1959. Tango bapesi bango personnalité juridique le 24 décembre 1959. Kanisa nanu kumukimbangu azongi na 1951 église kimbangiste baye kozwa personnalité juridique na 59. Est-ce que kumukimbangu atika ka église wana? Alors soki lelo église kimbangiste bazosambela yesu parce que bandeko église kibana ya kumukimbangu batikala jamais kozala bakimbangiste na lolenge non mais tango bakangi kumukimbangu bamemi na katanga makambo asioye bandiao bamemi na katanga bazwi papa kisoloke papa diangeme bango mpe bakangi bango bamemi bango na eteni ya Congo Central ki précisément na Boma na colonie scolaire. Or colonie scolaire eza ekole oyo ya bajésuite basango donc epai wapi bakenda kosukola bango cerveau nakoyebisaka bango ete tata na bino aza motindami ya nzambe me moto atinda ye yesu. Alors papa di alungana nde atikalaka na nkamba nsima ya mikolo nde monsieur Petion gouverneur ya tango wana tango batani bamoni ete bana oyo tokangi un jour bakosala vengeance ya papa na bango nde bongo bakoluka lelo baforme mouvement moko ya lingomba moko oyo ekosangisa bayindo. Alors piège ezalaki nini bakofungola na bango lingomba monsieur Petio ayebisi bango bofungola lingomba kasi na liboso ya église na bino bokoma église de Jésus Christ par son sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu eza kaka photocopie ya église du Christ au Congo. Or soki toke na église du Christ au Congo bato ya SSC batangaka bible alors file bapesaki bango ba bible donc bakoki jamais kote ya makambo mosusu en dehors ya bible. Soki na lolenge ya malamu oyo ngai mpe bato ya kotala biso bameki kosusola elingi koloba ete bato ya vutuka bino bato ya vuvamu botelemelaka lolenge ya yesu na kozwa moyindo matondo mingi totelemelaka mpo aza atinda mopa na biso te donc tellement moyindo akota na kati ya libungi yango tolingaka ete tolakisa bango nzelaki yesu azalaka ya biso te ndeko na nga me ntango nakato maloba te ntango papa Simon Kimbangu papa Fumu Kimbangu azosala bikamwa ndenge balobaka esika bazoboma motu
Ah, wana mwana, nengwa bilonda. Nengwa bilonda,
ndakisa bayo basali médecine docteur licencié en même mbuma ya licence wana to mbuma ya doctorat les omuna na te parce que to mona kalelo ba docteur ba tangi na poto dit penza formation yena RDC le président de la République allemande and ministre d'Abel Europe bongo ba docteur na biso a wade lingolo ba ke ba papier ba kenda ko kole biso eza kaka ba ti bongo ba kola kaka kambe ki docteur sana ya ngote tout ça ya ngote parce que solo ba docteur ya solo bazali bele ba président na biso ba beli ba ko traiter bango a ba ba docteur na biso mais le kola ba kenda ka deja na mikili ya ba paya ngolo ba ke ba docteur na biso oyo ba yebi lo kote ba vrai docteur bazaku na siko docteur ya mundele tango zo mona ke président ya Afrique aye ko zwa traitement e pa na bango akolo ba nini docteur ya mundele ya bani kuna ba docteur wana bazala mo mwa ba infirmier moko bon hein lo bango no mama fuba sukula ka mwa ba porta ya batu baza ba docteur te ba ko simba nzoka ngo bo mona ka ke ba etidi donc ba etidi nyo so to zo sala le système éducatif ya mundele ko le tsaba ta mo ba mais boyo ki pe awa maladi o ningi si mo kili mo simba covid 19 coronavirus yi o ba tu suba le bien za punition nzambe ba itu na mutu a lobi na ndenge na ye bino pe tango eta ke ba tu ba ba yindo. Est-ce que malade wana pintana nuna mboka na biso malade wana coronavirus ezali ma tondo mingi na kopesa biso maloba na banzi bino moko bolobiete za pilisu ya nzambe misano bobongo est-ce que biso neti na mboka na biso kongo oso yo ki kombe de bibembe oyo bakufi na corona hein kombe de bibembe oyo ki ke no bazo kufa ndenge bazo kufa kuna isate nga na kupesa réponse yo moko ko milumira kino ana kongo corona exacte mais lelo kende na end 4000 morts par jour wana corona zo ravage na maladi wana ya corona wana so bito zonga na ngweza mingi ba grippe ba fièvre ba nini ah ma nini no koki ko se traiter peut-être na yango ma tondo mingi wana ba grippe wana biso tebela kana biso yango ba malaria na biso peut-être bango ba grippe ndenge yeli bango yango na ba pesi kombo mususu corona mais biso awa grippe kaka parce que ba grippe tebela kana ba ndaka malaria tebela kana biso ba tension tebela donc tout mi trita na kisa biso na soki lelo yo na yoki yango mais nature ezali est-ce que oyebaka tina ya nature nzambe ya mwakelamo atya nanu nature mpo na nini mpo ayebaki ke moto akozala na posa kolia enzoto na ye ya mosimi ekolia or mpo te lia ifo akota na nature ntango abeli mosombe komobimanga nakoloba nini te nake kopalola nanu bakosa nzete ya manga nasala ngo komisa nazongisa mosomba okomona mpe mosombe ezongi mais likambo mosusu ezali pasi molimisi na sini nde place oyo bapekisaka oyo bino bolobi kumukusa pekisaka biloko te biso vuva mu kopekisa moto eloko eza yango te donc batalisaka moto eloko eza malamu na eloko oyo eza ya mabe soki yo moko poni nzela na yo kendo ngai na kolia na ngai neti bamaki oyo biso toyebi maki ifo baza soso ya mobali na ya mwasi basa couple mpo babimisa liki mais okomona soso azosumba bamaki kaka ya pambapamba po eske eza maki ya kolia eloko oyo nilakisa eza na matière nutritive te parce que toliaka mpona kotonga nzoto toliaka te mpona kotonga nanga muna le soso oyo ya mboka oyo ezolia naturel na motu ale soso babuma ekufa esila matière nutritive bazwi baproduit chimique batie na kati or produit chimique bino botangi chimie propriété physique na propriété chimique nini ebomaka plus sikoyo yo ntango bayebisa ke eloko oyo eza artificiel ekobebisa nzoto na yo okoluka naturel te okoluka kaka artificiel abongo sikoyo soki mokusu alobi ke bolia plus naturel mabe eza wana
Monsieur Benoît, Canadien.
aussi sa licence ya biologie aye awa kotizama pour nani na kotizama et bien il faut que nous kotala ba mémoire ya batu sous ba sala ya ngote vraiment na bande konyoso balandi so mukolelo to komo kotana bitso na mwana ko kenya ko silisa en tout cas pour na mukolelo to kusuka awa na lolingi oyo to sengela kitu solo na mukolelo mais tokoya lisusu parce que il faut batu ba continuer koyeba makambo oyo ebombami na lolingi nini faut makambo ezalina je crois tokoya tokolobela na tina ya eloko nini esengeli moto alia na eloko nini esengeli moto alia Matondo mingi vraiment wana eza émission na biso ekoya mukolo elandi soki o sepele na émission na biso en tout cas ko lembate ya ko aimé émission et puis ko partager yango na bande konyo surtout o pe ba ko kuta nango parce que o pe chance ya kotala donc o koyoka soki o sepele siyo soki oza na mutu na to elikambo mutu so moni ke lekeli ona mutu tchala ba commentaire na yo na sewana biso to kotala commentaire na yo et ko tinda biso pe to zonga le susu e pa ya papa mbumba po to sola le susu na tina ya boyebi papa mbumba to komi na suka liloba nino ko ikoloba na baleko nyonso oyo batali biso na mokolo ya lelo matondo mingi ndeko mopanzi sango loko kaka to kosenga na bayindo bazonga na nzela kwete muindo ayaka spectateur te na mokili toyaka kotika batu te mokimbangu lelo nde tozoloba boye kazana kusa ya bana na bana na yeye yonso nde na bongo boya epa ya mbangu atali sabiso nzela na nzela mibeko mebikela nde tokokoma pe batu lukula batu nyonso bakokosa biso lisusu te ndenge bakosa biso lobi nde na bongo bayindo banso na bisika biso bazali bakoka bongo ko sakasi na mfumukimbangu pamba te ye wana nde moto atindamaki mpona koya kolongola biso na mowumbu ya mindele malamu mingi soki nzambe azungite tukokuta na sumba la sima pona emission mosusu merci beaucoup.